congodialogue.com. www.congo masolo congo solo là.com. Kitoko Bobby Ronaldinho le king is back. Bolandaka mingi Congo Dialogue Francine Ngembe mission www.congodialogue. Mamba Sikadi. Amis fidèles internautes, bonjour ou bonsoir, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naba musulmans sont partout dans le monde. Merci beaucoup na maman Francine Ngembe kuna na Belgique. Merci beaucoup naba fan nanga ba ons bangaka Aminata Kasala Blanche. Et ça la ngese ngoming tono mona aboza ko s'abonner massivement na chaîne Nabiso Congo Dialogue Télévision. Et ça la ngese ngotono mona kaboza ko fina ba j'aime na ba émission nyonso ya Congo Dialogue Télévision. Et entre autres émissions ya Ambia ndeko nabino Aminata Kasala Blanche tambo tsaka ba jamais commentaire donc et ça la kanga sengo makasi nzambe na likolo afuta bino na ba fan nga batu nyonso balunga bayeba à propos ya Aminata Kasala Blanche. Aminata Kasala Blanche pourquoi la takaboye, pourquoi sala boye, pourquoi biso toyebi bino zaba ma sœur et tout. Aminata Kasala Blanche aza ma sœurté aza musulman aza lokola yo ozotalanga aza lokola yo donc aza lokola mutu nyonso donc so mona ngana la takaboye papa Mira so mona ngana la takaboye ndina la takaboye ezaka juste pour na religion na ngai religion on a sambelaka et nzambe alobi na 4 ya buku na ye santu que moi si eza obligatoire moi si à la tafoulard donc eza obligatoire moi si à se voiler abombaba partie intime na nyonso donc na bo sanité. Merci beaucoup na mama Francine Ngembe kuna na Belgique. Merci beaucoup na papa fils Nzabin. Merci beaucoup na Mira na Simasima caméra. Merci beaucoup na Cordon et mon Cordon King Trésor Bukele King. Merci beaucoup papa na musala zosala na makasi ola musabiso soko lala ki Aminata Lamuko ozolala. Merci beaucoup na papa Josué kuna na depuis Afrique du Sud. Merci beaucoup na Gédéon Joji depuis Afrique du Sud. Merci beaucoup na ba camarade na nyonso Kadia Kalema Aminata Clémentine dans soko moni Aminata Iskazali omona ki Aminata Kasa Azawana na yango lelo par rapport ya ba actualité bafan nangai bino nyonso botala vidéo oyo botiko mona koyoka ki honorable Zakaria Babazo alongwe na majorité présidentielle à Komina grande assemblée ya papa na biso Moïse Katumbi tiapo donc toyebite est-ce que ya solo est-ce que ya solo bande ko bande ko de la télévision papa fils Nzabi tiela biso vidéo yango tokei congodialogue.com. Makamba élection ba to s'embrouiller au Saranate. Il y a eu 33 candidats présidents de la République. Il y a eu près de 10 000 candidats députés nationaux. Batia balar. Donc na kini mikolo mbongo etamboli na nenga mokete. Batia balar. Donc na kini mikolo mbongo etamboli na nenga mokete. Donc na kini mikolo mbongo etamboli na nenga mokete. Je ne me tromperai pas pour dire qu'il y a eu environ 100 millions de dollars environ. Oh, il faut pour la campagne électorale. Zach les prêtres que l'idéologie, chita simana comme na bimina bendi pe parti nanga. Zach les prêtres que l'idéologie, chita simana comme na bimina bendi pe parti nanga. Yo na poto fâché nini. Kita yope, ya ko sala ba fiche. Ya ko chaba banderole. Ya ko sensibiliser batu. Ba t-shirt là mususu olingo ka olati no ka t-shirt ba peso 1000 francs yo. T-shirt là mususu olingo ka olati no ka t-shirt ba peso 1000 francs yo. Nga le bite nga ifuna benda mukua. Nga le bite nga ifuna benda mukua. Mpona za businessman, mpona za businessman, mpona zali yanke, mpona zo mona loin, mpona ebi business. Siko yo fâché poani, yo fa na pota ozo zela mboke bonga. Yo ka si kabila to bema bongolo mboka. Yo ka si kabila to bema bongolo mboka. Yo kasi kabila to bema bongolo mboka. Yo kasi kabila to bema bongolo mboka. Mutu na mutu azo bongisa mboka place ya zali. Ono Zakari zelana no bobongisa na mboka to yo za sirke ngana obongolo za sirke ngana obongolo nga. Mboka to yo za sirke ngana obongolo za sirke ngana obongolo nga. No bobongisa na mboka to yo za sirke ngana obongolo za sirke ngana obongolo nga. Eza la kabila eza la bemba bazana ko bongisa na no vipo na bango na famille na bango. Eza la kabila eza la bemba bazana ko bongisa na no vipo na bango na famille na bango. Lebso ko to bino bana poto ko to bule zati. Zakari pe na marque na ye aye na ko na ye azo bongisa pe mboka na côté na ye. Ba musicien baza ba businessman, Zakari aza businessman. Nzamba sunga mboko Congo, nzamba yo kila biso mawa.
asunga Congo na biso toke na développement ndenge bamboka mususu ezali ezaka ka pasi vraiment pour na bato o biso population tozo tinda na parlement ezaka ka pasi donc nazana mingi koloba te mais bino moko bandeko balandi obozola nanga sikoyo boyoka pe bandeko na biso ya parti ya majorité présidentielle réaction na bango balobi nini pona honorable Zakari Babaswi à suivre. congodialogue.com. Bon, la ministre dans Zoloba, Zakari Babaswi, rôle dans la majorité présidentielle. Et que ça, ni sans impact. Donc, monsieur tout le monde a accueilli, qui est né dans papa. Donc, tu peux penza, bonne chance qu'il y ait aux appels zéro au salaire on a parlement l'union au ménage car loba. Donc, qu'il n'est na yo on a posé na yo qu'il n'est na yo majorité présidentielle toujours à du colo. Bandeko Balanda Congo de la télévision, merci beaucoup Nama Francine Ngembe, merci beaucoup na Trésor Bukele King, les cordons des Congo Dialogue Télévision, merci beaucoup na Tonton Lido, Tonton Raja pour depuis kuna na Manchester, merci beaucoup na Mustafa Malembe, Mustafa Yaba Malembe, merci beaucoup na Bafan Nanga bino moko bo itko mona, réaction ya ba membre ya majorité présidentielle bilongo boyoki yango ezaka kapasi toyoka lisusu honorable Zakari Babaswi alobi lisusu nini à vous congodialogue.com. Ba master likamuni na wana yoka ba réseaux sociaux donc Zak la longwe na rende important boye oh mais soki bino ba konza majorité boye ba na important boye mbele bo pesa ngata poste ata na zala ata portier pour la majorité présidentielle pena donc ata ko kombola parcelle na kombola rata na zala na fonction te la majorité présidentielle bato bazombongo ya majorité présidentielle ba nduka bomengo ya majorité présidentielle balongwa bazo ba poste balongwa bakenda bosala bango rien mutatu na rappel bango te nanga Zakari kaka moto oyo na kata majorité tango bokabala balar na majorité nga sala kuna boye bisanga na majorité na zala fonction nini o chargé ata membre ata commission des jeunes o ata membre ya commission ya matiti mboka na membre lo te. Est-ce que nous appelle à moi liberté dans comme la kaka bondeni? Hein? Joseph Kabila pe atia biso singa na kingote ke obo tikala kaka lokwa nga za mutabilima na za mutabilima tina okufa. Mais membre de la majorité présidentielle la politique les alliances qui se font et se défont. Jacques. Est-ce que tant ba opposant ba ote pas Tshisekedi di kuna ba yoko na majorité ba komolia bomengo ba komolia bambongo lelo. Bolo ba na bango te point. Zakari c'est que c'est important na ba vie na bino alors. État bateau. Liberté n'a kakate. Naza libre ya kosakanate. Sur le plan de droit. Naza awa nanzuga ma famille député ya parti comme nango ILDC ya Raymond Tshibanda. Na démissionna na parti te. Parti pe e bengana ngate. Sikoyo sur le plan de droit, bino bobeta masoni. Sur le plan de droit. Naza wa député à ULDC. Groupe parlementaire Terre d'avenir. Est-ce que boyoka sango Terre d'avenir e bengani ngai to boyoki sango ULDC Raymond Tshibanda ko mukanda ke naza so député na été? Boki pa vina binoko? Na répété, ba oyo bazwa bo mengo na majorité présidentielle, bazwa ba mbongo, ba poste, ba tonga ba ndaku. Bazo boto la kutu ba ndaku ba tulelo. Mais ba longwe na bango. Bokanda bango te, nga na majorité présidentielle moto oyo zéro. Na fonction te do, ça dit maman ya moni maman atela nguba na kwa wana linga kabila na kwa. Maman muto asimba drapeau na nga to ande moko. Na fonction te. Nazala na fonction ata moko te na ba structure la majorité présidentielle ata au membre de la commission d'enquête te. Donc na kolongwa kutu ya pepele souffrant. Vous comprenez? Na kolongwa pena ya pepele pena ya tous pepele ya mbetolo. Est-ce que beaucoup de gens ont respiré pour n'aper moi maman biso? Hein? Ba journaliste oyo boye. Ça fait 7 ans na longwa ki journaliste. Boli ko tika ngate pona nini na rappel logoti. Boye bango lelo ke na majorité na nga mutu oda. Na membre bureau politique te. Nazaka membre ya ba communicateur te nazala ke loko te do sadi ke na pena moto oyo pena moto sadi ke ngai na petio na kutu peti na ngai onani petio ma na pe période ko moina petio sa pe période ko obi ke jigodo kutana fonction jigodo za na fonction nga fonction na ngani na tuni bino fonction na ngani bino bata majorité oyo bozo komela ka bozo benga ngai fonction na ngani jigodo kutana fonction nga za na fonction te do na ko kene mbangu kutu donc mbangu ndena. Bon, est-ce que vous avez un niente nan?
Mais en tout cas, personne ne va m'arracher ma liberté de penser que Pascal Obispo Ayemba. Bande ko balandi ya Congo Dialogue Télévision, Congo vraiment ezaya ko ningana, Congo ningani le Congo en fait. Donc toti koyoka lisusu tomoni tozapen tomoni bilili ndenge bayambi papa na biso Moïse Katumbi Tshapwe Kunde na ba Congolais o baza na Rwanda. Bomo na bino moko ba image. congodialogue.com. congodialogue.com. Bande ko balandia Congo Dialogue Télévision, tokomi wapi eloba nango ndeko Eliezer mwana ko lopango, tokomi wapi eloba nango papa na biso Molière ne Malemba, tokomi wapi mama Francine Ngembe, tokomi wapi bafan nangai. Donc ezaka pasi pona Congo, nzamba sunga Congo, nzamba sunga ba élection na ba élection oeza le 23 décembre 2018. Donc nzamba sunga yango vraiment eleka na kimia, nzamba sunga ptia kimia na Congo bino moko bomoni. Donc ba vidéo bomoni, donc non comment. Merci. Tokutani à la prochaine actualité. congodialogue.com. congodialogue.com.